Yo nde oza boye, oyokela famille no te. Eloko oyo olingi olakisa biso lelo awa ke yo obanga famille ya mama ya bino, oza mytho, hein. Mama no na bomoi obanga ye na modèle oyo obimisa bainsanité. Yo obanga famille na bino, Grâce Mbizi. Yo na modèle oyo obimisa insanité, bêtise, oyomonaka ke même base oza nango te. Qu'on se le dise. Viens, oui, mon téléphone. Oui. Ozwi na nga mpe mobeko ya mwana sisala ye. Nasisa ye otambola lelo na yo, totambola lelo na nga te. Bisous, ma chérie. Nga ya jour nini naobenga oleki nanga motema, soki yo te naa na bango mibale te. Nga ndenge mama grâce ezalaki na bengo, grâce ezalaki na bengo, grâce ezalaki. Ah. Laisse en charge. Nalobi boye, Grâce Mbizi, nga perso, eh, mama bino akufa, mama bino akufa te, etali nga susu te. Nga mama biso akufa, oprésentaka mpe condoléance te. Nayebi te eloko nga naolinga na mikate na liwa mama bino. Kanisi etali nga, nayebi yo te, nayebi mama bino te. Donc mama bino akufa to akufa te, na ndambo mabe te, na respectaka toujours baparents, mais etali nga te. Okoki kosaka na bato te. Grâce Mbizi, video oyo otindeli Karine wana, ndeko no afilme na 13 heures, yango wana ata lumière wana emonanaka lumière à 13 heures. Ay, Grâce Mbizi, nayebi naokota no likambo nono na ndeni, naokota no nde nini te. Botikaka, botika, on dirait komi lokola tracasserie. Non, ngai naokota no likambo no ndeti na ndeni. Mata senga demande so osalisinga basi na fingo mabe oyo bi toza na matanga ye. Ça demande Blandine Loso, ça demande so mama ye lokola mpe telefone oyo nayeba nango osalela yango te. Seigneur, o oh, iPhone ye. Oh, tokomi lokola tokomi Blandine. Allô, bonsoir Lilia. Bonsoir Blandine, boni? Oui, naza bien, boni yo? Bien, wana matanga mama Grâce Mbizi. Oui, toza na matanga Grâce Mbisi. Eza wapi? Na Braza. Braza eza monene, précisément? Na Mayalos. Na nini? Mayalos. Mayalos elakisi nini? Na quartier nini, commune nini, ruelle nini? Na Mongali. Tielanga video. Est-ce que baboni nana ekoka na video? Nini? Naza na baboni ya video. Kosalisa baplateau ki kosalisa baplateau. Ya solo, naza na matanga, nakoso mpona nini telefone ekauki? Mbanga ndoki. Te, ya solo. Mongali. Matanga, telefone kutu ndenge ekauki. Nene, ya solo, naza na matanga yaya, naolela baba. Bokoka ndosaka na bato te, Grâce Mbizi. Bokoka ndosaka na bato te, bokoka ndosaka na bato te. Grâce Mbizi, image wana oyo otindi wana ya matanga ya bino oyo bafilme na 13 heures, yango wana. Grâce Mbizi, soki okali na mama ya bino, boluka mbongo da bozwi. Mais Grâce Mbizi, donc yo oza capable yo mpo soki mama leki na bino akufaki, Grâce Mbisi, yo koyela biso lelo famille na bino baolinga oleka na réseau sociaux te. Yo kenda Braza, ofuni mama ya bino na bandeko noti raison bidoni boopesa bozi ya lundi ntango boza propre bamaboma ya mitu na bino robe. Eloko na Brazza eza so 5000 francs CFA, ngai na Kinshasa naoteka yango 10 000 francs. Osola tio masocial akenda na oti Gombe ti masocial mwasi akani akenda na robe oti Gombe ti yo Grace Mbizi, yo kanisi yo berne bato, yo mwa bato bazoba no, yo mwa bato ya kizengi no. Video nini yo otindeli bato wa mutulu esala bien toa liboma ya mutu no, eh? Parce que na mabe bamama mikolo mpe mama Kingabwa bazala mama mokolo, me mama bakingabwa na qualifie mama no te. Mais maintenant là ekoma okoma suspect. Boni zoba boye ko? Video oyo otindi wana ya matanga na bino, Grâce, so da bati oyo katafa ya mokolo baki okunda kata, so batia ya katafa ya monene bongo, batia foto waliboma mpa noko na bino mpe mama bino afutelaka. So baboyi foto noko na bino mpe mpanga noko na bino ndeko na akufi, so deja ndimi kotia katafaka monene bongo na balabala, mais baotia foto te. Filtre ekimi tout fino, filtre nga na tosimba na nzoto, filtre, hein? Bokamosaka na bato arti ene koseka te, bokamosaka na bato. Karine, camarade nanga, bima ya makambo oyo, bima. Oya mpe camarade Grâce Mbisi te, oza connaissance na ye te, oyaki nde oparticipe kaka na cotisation, olati mpe likambo yango boye nini? Suka na cotisation, ma chérie, parce que oyo okoma okoma bêtise. Video wana ya 13 heures, n'importe quoi. Grâce Mbizi, oza na matanga moko te oyo otinda mwa de petit na de membre famille na bino mpe ba 100 $, 100 $. Bake na matanga, bato bavandi oka, bato baolela, bokosa biso. Grâce, ah, oui. Na live mabe nsima le mec est en charge. Hein? Bozosaka bato boye ndeni? Parce que tu es capable de tout, Grâce Mbizi. Un moment, hein, déjà toyebi kozwi mbongo. Tika babêtises wana olingi osalisa bato. Grâce Mbizi, video oyo otindi ya matanga na bino yango wana. Ah, Jessica, osali demande te na omatiso ndeni? Boni kosakana na bato boye? Boni kosakana na bato ebele boye? Question oyo ozalaki depuis lobi, a fait moi monter eloko nini yango ya malongo ozoloba ya biso? Ozoloba mpe eloko te, ka fait moi monter. A na omati osoloba eloko ya malonga te na kitisi yo. Botika mpe koembrouiller bato wana kaka sikoyo sikoyo sikoyo. Mambo ya précision oza yango te. Depuis lobi ka fait moi monter, fait moi monter yango, ozoloba eloko ya malonga te. Ah. Non, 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 namona te. Namona te, namona te, namona te. Grâce Mbizi, très mal éduqué. Lelo Grâce Mbizi opesa to image yake wana. Yo bisa biso yo oza na famille te, famille mama ya bino baodépendre no baa bapauvre, babola. Yo oza riche ya famille mama ya bino. Riche azalaka toujours na un mot. On est des Africains, riche azalaka toujours na un mot na famille. Oza mito, hein? Yo moko yebisa biso famille mama bino baata na eloko te, babola, baodépendre na yo. Donc bato baodépendre na yo na 100. Yo so yebisi bango bofilme nga parce que mbongo na obimisa eza ezowuta kuna. Yo boloba noni na bien? Nga mama biso akufa, place nazofutele ndako na Mbudi, ezali baappartement mokolo alopanga bato. Ayebisa nga te ke natia matanga te. Mais papa na nga aboya na mama ya biso. Boyoka nanu mais po mwana ke Grace biso alokuta. Nga mama ya biso. Papa ya biso aboya na mama ya biso to nga naza na 2 ans. Boye imaginer 2 ans. Mais mama biso azavanda kaka na baleki na nga. Ntango akufi, lokola mama ya biso mpe bazalaka ebele te, bazalaka mokie. Papa ya biso aloba na nga matanga bokosa yango esika bana na bana baza te. Après plus de 30 ans, papa biso aza matanga, mama biso atia yango pa na ye. Ana mwasi na ye, mwasi na liboso avanda wana, me ayebisaki ye aza mama mwana nga, matanga nifo eza a bato bazalaki matanga pa biso te, eh? Bafongola porte te. Bozoba nini olingi olakisa biso? Biso tozala na réseau sociaux te, nga aza na réseau sociaux te. C'est quoi ça? Bomona matanga ma biso te, bomona bato ya internet te, bafilmaka te. Eza te Grâce gene obeti biso afaya mabi. Nalobi ata moto moko tatombola deya telefone. Bablague nini olingi osalisa biso? Yo oza na famille, yo oza na famille, nga naza na famille. Donc omona nga nabimisa bétise na monoko nanga, mais yo olingi osala biso lelo. Yo enfant poli, enfant obéissante, yo oza enfant obéissante, yo respecte la famille. No ngani aza bata mangi nasala badelire na nga. Moto acomprendre ke mwana aza na famille, arespecte la famille, ne aza na base, aza na éducation. Babétise nanga ezalaka toujours canalisé. Yo Grâce Mbisi, yo oza na famille, yo respecte, eh? Boimagine kotonga ntanga pa ya mama biso ezalaki pa mobali moko babota na ye, baboya na ye ya 30 ans, mais bato bazokende ti, Quoi? Ok, je vais te faire à manger. Eh, bato bazokende ti jour matanga mama ya biso. Yo bato internet ya malongani baza na Braza koleka ya Congo, bomona bato te, eh? Donc Grâce, yo osengi bato mbongo, bato akoma bakemaka bino aza matanga te, famille na bino eboyi, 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 eboyi. Oza incapable ya kopesa ata adresse mpo bato yango na Braza boa na combien de chroniforte to bainternet, bato ya internet oyo bakokende ewule ewule. Donc yo nde ozoberne bato omo bato yo yango okema ngotala biso. So mpe matanga moto moko ya mboka na bino akufi, so nde baba mama leki na bino olingi ofilmele biso jour matanga ya mama leki na bino ebima. Oraison funèbre. Yo fo yo Grâce, yo nga mama biso akufa, naza na Dubai, yanga mpe namona kaka mama biso te, mais leki nanga asala discours oyo alandi nga, asala discours, bafilma ye. Dede moto asalaki oraison funèbre, abenga oraison funèbre, aloba Maïndo, mère de trois enfants, une fille et deux garçons, dont sa fille aînée, elle n'est pas ici sur place, elle est à Dubaï, elle s'appelle Lionel. Batanganga boni ko biso babu oyo olingi osaka na bato biographie, hein? Boni olingi osaka na bato, boni olingi osaka na bato baboye. Ake Braza te, akomi o akomi ake Braza te, mo ake Braza eza te mpo ampleur oyo makambo nde ezwi, akoki Braza te, sino te bato ebele bakoya matanga mama ya bango. Eza na sens, eza na sens. Akei te, masalaki scénario jour wana, akosi Karine aketi aéroport mpo nake aéroport nasomba billet sur place mpa bato oyo bazalaka ya mosusu ako nayebi te. Grâce, nayebi te soki amfutelinga Karine. Karine alingaka bato ya solo mpe mabe eza. Des fois Karine soki alingi moto, akocroire na ye mbala moko na liloba liboso. Akendaki ti aéroport oyo nakomi, azwi mpe valise déjà. Naoyeba te, nayebi te envoûtement oyo otie camarade na nga Grâce. Mokolo yango obima totala bino na réseaux sociaux. Mokolo oyo Karine obima na envoûtement no na mpo ero nazosala nyonso, nafongola mwana mama misu. Karine, likambo oyaki nde opesa Karine, nga na camarade. Oyaki nde kopesa cotisation. Tika no Grâce na makambo nini, akufela mama, akufela mama te. Oyo osali, Nzambe amoni yo. Tika no nga camarade, nakufela mama, namona opolata ngo makasi boye te. Karine, bato mpe bafinganga, namona olata ngo makasi te. Nazoyeba te susi oyo mpo olata yango ya mama ya Grâce koleka ya mama ya biso. Nga mpe namoni te. Tika no mpe Grâce na makambo nini. Oh! Mama eh! Grâce, yo matango oyo olingo tie oh, video oyo tie mpe nabenga Karine. Grâce atindi video, atindi te nini ya batie. Nakomi na nzela, nafongoli. Donc nga na Karine toke une semaine nyonso na chaque jour mpo na yo Grâce Mbisi. Donc tokoki koloba na même pas 2 semaines mpo tokangama biso binemi mpo na aliro. Makambo ezokendele nga Karine ti 2026 na liro ezokendele mpo tension eza naba nango na liro ezokende. Donc yo oka tosali soki 3 mois, soki 4 mois, tolobana te, soki 6 mois. Donc tolobani même pas 2 semaines. Tolobani journée lundi, soki dimanche, soki jour nini. Allez, c'est pour semaine esila te. Nga Karine tofingana, tokami binemi. Po eza na sens. Donc Grâce, video oyo Karine abeteli nga tangwa. Karine, Grâce atindi video, atindi na tie déjà partout. Azali na 4%. Allo? Papa, madame donné le téléphone, bonjour. Reste là-bas. Allô, bonsoir. Boni. Bien, eza na ntina. Nalela fort. Olobi liboso.